Sananga ezayo, dotonanga ezayo, nalingi yo na motema, salananga tinasuka, tindelanga banjelu, fungola lola na. Bonjour bandeko oyo lokola bolandaka biso na chaîne na bino BTV3. Lelo toye lisusu kosolola na bino puisque vraiment l'air est très grave. Mboka ndenge na bengaka eza likolo ya grue. Mboka eza toebite lelo ekozala nini, lobby ekozala nini, parce que là le pays va très mal, le pays va très mal. Batebele bandeko ebele basali ba analyse na bango. Batebele j'ai entendu, batebele ba fingi, batmusu ba conseiller, batmusu basali boy. Moi j'ai pris un peu le temps. Il y a qu'à réfléchir pe à ça la analyse oyo na yeko présenter bino bandeko ba congolais ninge tolobaka ba congomani. Na émission moko na salaka na lobaka vrai ou faux la politique na Congo lelo ezali pona ba vrai politicien baza souté. Ba tebele ba ça la politique lelo na mboka na biso Congo. La politique est devenue une profession, il ne faut pas gagner bon. Or, la politique est loco, o izali. Sacrifice, il y a motu, aye, komitiana, na esika na kati ya peuple pour asservir peuple, to asservir mboka nae. Mais choses graves et choses bizarres, tous au monde, batebele lelo bazo sa la politique parce que politique ezo futa bien. Les lots batebele bazo ça la politique, bandeko, tozomona que la politique paye bien. Mais les lots et bakisami et comme bilo comme ça tout. Il y a la politique na Congo, il y a les médecins, il y a aussi les pasteurs. Il y a une comme profession, ils ont sous passion, il y a qu'à servir les autres et comme servir les amusala ou eko sala pona ozulango li futi. Or, ce total, pasteur que vous avez reçu, nous avons reçu gratuitement. Il faut qu'on paye ça, on paye, il y a offert. Mais de l'eau, mingi et koma yakotek. Nana pasteur nanga, ou t'as côté à moi-même qui, donc, almeka ko yano la ici kawana. N'a que ça l'émission, il y a bons embêtés, mais dans le but que beaucoup de pasteurs aujourd'hui, bazo travailler sur et comme une profession et ça sous passion qui bazo qui appelle Yanzambi. Ça c'est un politicien, j'ai parlé des politiciens solo na Congo na éviter ce que bazali ou bien il faut les compter sur les doigts de leurs mains. Ça c'est un. Deuxièmement, pasteur c'est la même chose et comme il faut la ligablo na yo pose à la bien lobby. Cela veut dire, je m'explique, na otu koloba na lobby bango nyo sauté. Mais la majorité des pasteurs n'abisso et commis la chrétienté ou bien être pasteur ou un berger et commis l'ikambo, il y a profession et ça sous passion teto appel yanza beti. Pour le quoi liboso bache et zambon. Troisième chose est comme médecin. Médecin n'abisso signana ni signant serment d'Hippocrate, tant si saka bazwaka diplôme na bango, comme doctorant, si doctorant na bango docteur, médecin, si vous voulez. Chacun na domaine naé, la spécialisation naé, il y a des gynécos, il y a bonaboye, il y a des chirurgiens, il y a des esthéticiens, il y a makambeze belé nakati ya domaine anani. Il y a na médecine, je ne suis pas médecin, je ne suis pas habilité, il y a Koeba, Nyoso Oezanakati à médecine. Mais si nous voyons bien, les lots na Congo, médecine, le médecin, Bomi Congo. Serment d'Hippocrate, na bango Oeba Sala, et comment nul, puisque bazo mettre nul et des nullités, puisque bazo kocha yango jamais en application. Nini ekomi wana pona bandeko na biso oyo bandimaka ke bakende na option to na faculté wana oyo bandimaka ezali faculté ya kosunga bandeko ya kobikisa milimo ya bato.
lelo baziye bazoli misiko bikisa milimo ya bato te baye lelo ekomi mutukuta kufa etali ye te bango eloko ya liboso libenga na bango soki ekoti na libenga asoigne mutu ou bien mpe kosoigne yango ekozala malamu te estce bakóma na bacontrat na basociété ya bapompe funèbre basociété oyo ya bibembe mpona kosomba bacercueil mpona bambongo ekota na bacimetière lelo bacimetière ekoma luxe na Congo bauti obimisa soki nani soki les chemins soki nini wana bauti kobimisa lisusu soki na nzela ba Congo nécropole ekomi na mwa se yango ezwi esika donc voilà donc le médecin aujourd'hui j'ai un exemple j'ai un cas j'ai quelqu'un oyo auti kokufa sikoyo bamemi na mama ye mo moto azopema bien te balobi na mama ye mo barespirateur ezali moto akomi na mama ye mo basengi fo bapesa bango $60,000 et $60 mpona batia ye na respirateur bapesi $60 babundi na pasi babimisi mbongo $60 bapesi respirateur emonanaka te bazosenga su 30,000 soki 30,000 francs congolais ou dollars je sais pas mpona basomba bakisi mais bakisi wana ntango bapesi mbongo moto yango ake kaka donc kisi ezobima na poche ya moto bainfirmier ou médecin ezobima na bapoche na bango quelle médecine oyo tozoko aplike na mboka na biso eza mawa tozomona bapaster bazoboma mboka parce que so toza obondela ya solo Congo ekozala na eta oyo eza te soki totiaki tootya mpena mabolongo na biso na se ya solo nde Congo na biso ezosouffrir na ndenge ezosouffrir lelo te toyei kokamata situation ya bapoliticien tomoni bapreuve ke bapoliticien ce ne sont pas des politiciens qui sont venus pour servir le pays mais baya na politique mpona kose servir tomoni biso moko lelo oyo les politiciens congolais ils volent pas en 1000 ils volent pas en 100 politiciens congolais ayibaka na ba millions ayibaka na ba milliards de dollars politicien congolais ayibaka te ke ayibi na ye moins $2,000 ayibi ata $10,000 non politicien congolais bango bakoma miyibi ya Congo bakoma en dollars ya ba politiciens congolais ce sont des voleurs en cravate mais en dollars preuve nango boyoki so likambo boye salami boye eza toujours ya entre 1 million matin soki likambo esalami boye politicien moko yokaka 32 millions soki esalami boye 100 millions soki esalami boye touti kolanda 5,555,000 oyo Congo et défend nani na banque Exibank quelque chose comme ça na Chine pour na basala à regard moderne soi-disant tout le monde à la pompe bakenda ba inaugurer batie maquette lelo bikweleki celui qui était chargé à Makambouana et José Makila Libumu aye alobi azo posé ministre de transport comment il lelo aéroport en salamité mais fala tout na mbongo wana kenda wapi les 5,555,000 oyo bazwa comme crédit ligne ya crédit oyo bazwa na banque wana Chine to chinoise mbongo wana kenda wapi faut quand même balancer enquête parlementaire na enquête judiciaire na kati wana pona ko déterminer mbongo wana ekenda wapi. Vous voyez donc, comme je disais, les politiciens congolais, ils travaillent, ils volent en millions. C'est leur sport, et ça sport na bango, il y a koiba en millions. Lelo nazama kosolana bino na ba point, je crois 4 points kosolana bino. Premier point yango na sololi na bino, na parlé sur est-ce que la politique, le médecin et les pasteurs, ils travaillent pour l'intérêt de qui? Est-ce que et comment? Profession, nous salons basalaka, to ezali passion na bango. Parce que nous voyons tous ces gens-là, ils viennent pas comme une passion oyo nzamba tieyo kengana ozala médecin pona sunga bandeko nanga. But ya médecin ngwa, tozomona mo na France awa, un médecin oyo akufeli mutu, auti ko traiter a soigner mutu et que mutu akufi akozonga tina ndako ne je crois kolia te.
il ne va même pas manger. Alors, ça l'a tellement touché que c'est comme s'il n'avait rien fait pour maintenir Moutouana en vie. Ce qui n'est pas le cas pour nous. Ce qui n'est pas le cas pour les politiciens. Quand on a bango mabate, bayiba batalate. Et puis bango tango bayibaka toujours un million. Dans le front des criminels du Congo, front Batouya front des criminels du Congo, bango sport na bango bayebi favori, c'est les vols. Donc c'est un parti qui n'est pas démocratique, même na PPRD, même plateforme na bango, et ça démocratique c'est parce que les décisions prises sont déjà prises à l'avance par quelqu'un, par une personne. Donc ça veut dire qu'entre Obalobatangi Sarabatu, je ne sais pas, ils sont le modèle de quoi, je ne sais pas, des poubelles, mais modèle Yanini n'a évité parce que Batangi Sarabanani, est-ce que l'élève auto étudiant Batangi Saka vraiment, on peut dire que quand même qu'on répondre dans la norme. Il y a bateau bimito cadre vraiment élite yamboka na élite. Donc quand ces gens-là ils volent, ils barrent toujours un million, ils barrent jamais na muke, ils barrent na muketi. Mais non, toke kota là. Donc na kati au moins il y a IDPS au moins, ça va débat démocratique que toko pona mutubuye, toko pona mutubuite, baza 3-4. Mais na biso bango pardon na front FCC la plateforme na bango oyo ils ont englobé ba parti belé dont le PPRD bango problème na bango ezalaka mutu moko kaka muta décidaka oyo nyoso baka osala ezaka mascarade tokoti maintenant na problème ya nani o etali ADN. Mais sikoyo mabe eza nini quand on parle de l'ADN tomoni même na ba américain. Et même Obama, Azalaki, douta qui peut valider la candidature de Obama. Parce que en Amérique, il faut la issue des pères et des mères américains, ou bien papa et Obama, bien qu'il était kenyan, mais Azalaki américain. Donc il faut être père et des mères, il y a américain, parents faut pas américain, pour yo. Et puis né nakati ya États-Unis d'Amérique ou bien ailleurs, c'est pas grave, mais parents na yo fo bazala et des pères et mères bazala américains. Nous avons vu ça avec Kaya Obama. Oyo ezala qui peine même ba invalidé parce que ils ont brandi l'attestation de naissance, acte de naissance ya ndenge na ndenge qui voilà, américain tout ça bon aboy. C'est arrivé et c'est le quoi sauté. Et ça là même Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger, il fallait Azala, candidat, mais comme il n'était pas 100% américain, à Soukana, na gouvernorat, il était gouverneur. Il était gouverneur parce que, na Californie, parce que, moyen Azala, candidat présidentiel, les Azala quitté parce que, pour défaut, il y avait parents américains. Il n'était pas américain à 100%. Mais le combat de Moukouna, le combat d'Ibrahim, et ça combat moko franc et noble. Yoye, bien que façon côté là qui fallait un assassinat, pour éviter l'assassinat et Salama, qui était les commanditaires, Wana, c'est à la justice de le savoir un jour, c'est pas moi. Parce que procès Wana, zipa ya moka kanding Wana, et l'Obamarelo, comme côté, ça veut dire que Moutouana Koufa, Zalaka Nemboa Moroboy. Ope bakanga na boloko neti 10 peine à 18 ans avant d'ina boloko. Vérité, ezate to éviter est-ce que c'était lui, c'était pas lui. Et pourtant tozoyo kabatna libanda bazolo bake, bazaki ba témoin ya makambouana, mususu abimisa ki livre mikolo alobi qui ne nie pas que c'est toi, tu le sais bien que c'est toi. Donc alobi c'est toi wana nani, c'est lui qui sait. Et Zangate c'est lui qui sait. Voilà. Donc tozomonake il y a des témoins, on dirait il y a des témoins pour un procès, pour un décès à Laurent Désiré Kabila. Mais Tilelo, enquête, court-circuité en Wesuka Nanzela, et si lui moutona koufa, za moustique mouboye, PC mouboye koufa, donc basuka wana. J'en passe. Je passe, pardon. Mais non, so balobi bossa la ADN. Yo lobi
au Kambimboka Congo, un grand pays, où ils ont englobé les pays belé même occidentaux. Donc, Congo, un grand pays au Kambi en haut. Mais tu as une identité n'a vraiment été. Est-ce qu'il y a solo qui vraiment congolais? Parce que ton moni, mon gars a contredire. Tant que ma a des bimina, évitez pourquoi ça y est collé mouissayango. Mais justice, je crois, et qu'il y a malembe, et que vous la dossier wana, to ba bimisa dossier wana na plainte wana on va na salaki. Il y a deux plaintes. Plainte il y a Ibrahim Kabila, na plainte il y a évêque Mukuna. Oyo basali ba procès à Lukuta. Bake kolobaki yebo na boeto uti kolanda mikweleki na procès au basalaki il y a le 29 il paraîtrait Mukuna a exhibé ba tatouage na azalaki nango en tant que boxeur tango akala et ça correspond en rien par rapport il y a l'homme qui était sur la vidéo oyobino bofundelier donc à savoir lobito koyeba demain sera un jour nouveau et kozala ndenge nini pona dossier Mukuna soki abimi akotika combat na été parce que kutu bopesi makasi susu ya koleka abundela cet éveil patriotique donc akobunda neti Martin Luther King abunda ki pona ba américain ba noir américain lelo oyo Mukuna tabo bomie son nom restera dans l'histoire ya politique congolaise que c'est un courageux bien que aliaki il y a que les imbéciles qui ne changent pas ceux qui l'ont bien aliaki na Kabila mais lelo amoni clair mabeza à se repentir, alors non, à cela qui m'a bien, à sengi pardon, à sali amende honorable naye, à sengi peuple pardon. En tout cas, dans cela qui kuna menjoka makangomala, moi cela qui kuna ti. Mabe zawapi. Donc le combat de Mukuna est noble et vraiment patriotique. Ils ont senga ba congolais belé ba télé ma pona ba soutenir yé. Le lo oyo shebea kufa et kenda nengwana. Donc ba kambuya Congo salamaka ba jijaka yango jamais. Kamouina Sapou, bah JGT là comme côté. Et fausse commune à Maluku, plus de 400 personnes bo kundane ti bamboa, bo teliboulou, bo zipi et là on mourir salamata. Donc justice na biso, siko engi bando sala musala. Donc ce que justice mutoyer, ata bolobi bo bino batu bo noma qui. Mais peut-être les acquis erreurs bo sala qui alors. Vous savez, dans la vie, il y a peut-être des erreurs. Moi, je ne suis pas en train de plébisciter Félix Tshisekedi. Non. S'en fout. Nazolba que c'est un homme, c'est une personne humaine. Bino Bokansa qui est donc c'est la facilité, beaucoup rouler dans la farine, bolingi. Or, Moutouana, c'est un homme. Et ça, c'est Bozobetali Banda. Il y a Bitumbali Banda. Oui, Latilingwanda, Latilingwanda. Bokanza te ke mutu aleki munene ka yepe ko gagner. To mona ngo na preuve na Bible. To mona ngo Goliath ba gagner na mutu muke na David katumuke moko boya gagner Goliath. Bokanza te ke obino bozo kanisake ndenge bazo ko affiblé des qualités, des qualificatifs, yé les beaux, yé les china rambo, yé de beaux na boy. Papa, ndeko nanga tala boto soki to sambela ka solo to ebi histoire ya nani ya David na Goliath. Donc même bozo na Félix Tamsusu kamuke, mais peut-être kamuke wana na akobimisa moto abeti mbunda bakolo pe babini. Peut-être bozo na Félix a yebi eloko mokote, mais boyebi mutala la kana ya ebité. Nini ezotamba na mutu na eto ebité. Mais lelo mutu wana ye a instauré la justice. Les fronts batu ya front des criminels du Congo. Bazo tremblé, bazo agité de partout. Mais cette constitution-là, et cette constitution, on bino bosala qui? C'est que bino bosala qui a mon mabe. Pour mon toit, y a atali makamboza na kacha non, il faut justice les indépendante. Alingi appliquer ango, bino lobby za la bongoté. Alors c'est que bino boza mabe, bosala qui constitution on a mabe. China Rambo, a ça la constitution mabe. Puis c'est comme boya qui n'a bino idée na bino zaki nango ya koyiba et un million. Des voleurs en cravate miyibi en millions, c'est ce que vous êtes venu faire sans vous rendre compte de la constitution Obino Moko bo fabricaki. Constitution Obino bo salaki. Les lobo bo renier yango, pourquoi on a que constitution ou mabe. Mais tant bo salaki yango, pourquoi vous l'avez pas appliqué? Donc ça veut dire que vous étiez tout faux. Vous étiez vraiment dans l'inconstitutionnalité. Si comme Moutaya a recadré, Batnyo se battre.
juge à batu bobomi, boyebi oya bomi juge ayebi. Liwa ekomi pamba, Congo ekomi eloko ya kufa pamba, batu bazo kufa neti mayebo. Lelo olamuki ekomi keba keba oyebi te lobi ekozala tour ya nani. Yango to sale émission na biso tolobaki lobby ya nani. On comprend plus rien. Mutakoti aboya saliboye mutakoti ba saliboye mutakoti ba saliboye. Tozo comprendre sous te soki makambo yo et tokenango wapi. Liwa ekomi eloko pamba. Mais liwa wana esike ezouta ekoyeba na lelo te ata lobby ekoyeba. Alors, mabeza wapi? Justice est ça là de façon que batu bazala da kimia. Mutu no sa sala musala zo banga ke so na sali bo justice ekozwanga mabeza wapi. Lelo prostitution en caméra kangami. Ezamba la liboso na mboka na biso une personnalité ti caméra quelle que soit la façon à laquelle bakangi ye, ça doit nous parler biso nyonso. Kabila n'a jamais fait cette chose là. Oh mutu bozo kumisa wana. Asala iloko mokote. Mais non. Tokoti menana ka o etolobi ke caméra normalement ngai ndenge na tala ki procès o elekaki na mikolo eleki deuxième procès na bango o il y a les 25. En tout cas, il y avait trop d'embrouillami. Jamal na retena ki eloko moko. Jano Moindo a ekoloba. O aza chargé ya nani ba dédouanement tout ça. Bimisa ki eloko moko batu et échappé batu. Moutoua lobaki bo ke na bino moulayi pamba. Moi, j'ai pris l'argent, j'ai donné. Place mbongo wana kenda, bon lukande place mbongo ya ba dédouanement wana et kenda ponga na zwa mbongo na pesa aki de droit. A pesa epai ya nani? Jano Mwindo aloba. Ce bo ngi bo zongla ba vidéo na bokoyoka, tango asaki intervention na ye, a pesa ki réponse en bi. Vous êtes en train d'aller trop loin pour rien. Moi, j'ai récupéré 1 million ce qui 300 000 dollars. Na pesa à qui des droits pour biloko wana et comment. Il a donné à qui? C'est à lui de nous dire, de dire pardon au juge, ce qui a pesa qui est pas un âne. Quel que soit la bomi juge, la justice congolaise doit continuer. Et continuer penandenge wana. Parce que c'est la justice qui élève un pays ou une nation ne peut se développer sur la justice dans les bien. Parce que quand il y a des corrupteurs, des corrompus et des corrupteurs, ben investisseurs baoyate. C'est normal, le Mozito Alobaki Yangopo. Ayebi, il y a un grand voleur à cravate aussi. Ayebi. Mozito sait. Qu'est-ce qu'il a fait pour les Congo? Mozito sait. Donc, disons, et comme il soit tango, rapport au ekoti sikoyoke, Kamere, fo Soraya Azara, Amida Azara. Est-ce que vous pensez, nous les Congolais, avocat bake kotanga komba Soraya Pamba, ce qui va na moi indice to baza na moi piste, il y a preuve te bako kotanga komba Soraya Pamba. Mais qu'est-ce que Soraya elle est venue faire la pauvre moi na bati ceux qui a 19 ans 20 ans avec ça na nini na ceux qui 30 ans na habité ceux qui a un gars comme ça 30 ans on dirait na oka qui je crois. Oui, avec ça na nini na kati ya dossier bambongo ebele ya Congo. Nous devons nous poser des questions. Amida est venu faire quoi? Kaka nzela ngaka ya koyiba. Total, puisque les avocats ils ont dit que les avocats et ils ont dérélevé à mouvement de compte à compte. Des comptes à qui? Vers les comptes à qui? Du compte de qui? Vers les comptes de qui? Vous avez bien? Du compte vers un compte ou des comptes quelconques. Ça, ce sont les avocats qui ont ces mouvements-là. Tout ce qui passe, même ta vidéo, quand tu appelles quelqu'un, les traces restent. Les deux assurés de kalaté, ça n'a pas papier, bon, quand tu m'as dit papier, à moins que beaucoup de serveur, beaucoup de bouka, serveur, il y a ma banque, qui sont détruire, mais traces et cause à la caca. Pour ça, vous détruire le Congo. Cette banque-là, il y a une relation avec la banque qui a payé extérieur. Et comment on a là? À moins que beaucoup de serveur, il y a ma banque. Maintenant, tu es tous les sous-ciment, tu as une analyse. Les Congolais, les lots, tout le monde a besoin de distraire biso et belé besoin de distraire biso. Les gouvernements sortants, Otobengi, il y a China Rambo, il y a Oyo Bazali, les fronts des criminels du Congo. Ils sont venus, Nanenge Bakenda,
Congolais à ça la bilan na bango lo moroté. Mais les autres se posaient des questions de Bande Konanga. Bilan ya Kabila les anines. Bilan ya Kabila na Congo les anines. C'est nul. Bilan na bango les anines, Bande Konanga, pardon. 5 chantiers c'était opaque. 5 chantiers, ils allaient opaque. Bambongo Bima combien? Basala Nini, qui était dans la responsabilité, qui a fait quoi et ébanité. Les 5 chantiers, Moutayebite, qui c'est qui a fait quoi? Qui c'est qui a touché quoi? Qui c'est qui a obtenu quoi et ébanité. Boykoko Sabatlusuna et des modernisations. Modernisation, on a Bossala Nini. Et l'eau moroté. Ngefa alaba mikoleki immeuble Bossala ceux qui intelligence wana immeuble Mozana. Moi je suis pas à Kinshasa, lui il connaît. Je peux trouver la vidéo et connaître la vie immeuble ya lobaki. Mutumo aza pene na bino na sala koleka kuto bino Bossala. Mbongo bima combien? Banani bazwaka offre ya nani ya Bossala demande to offre ya marché wana. Nani tazwaka ngo? Nyonso c'est opaque. Tout ce que vous avez fait, c'est opaque. Vous recevez Mbongo, il y a aussi la Inga. 3. C'est opaque. Mbongo besoin qui n'a wapi, tu le courant zate, maï zate. Le lot, régit des oies bimisi maï ya ba katini partout. Il y a des seaux qui pilulent le pays. Il y a un ben qui s'y comme maï au régit des oiseaux sabatou. Et pourtant, nous on est capable d'avoir des robinets chacun dans sa parcelle ou dans sa maison. Bilan, bino est nul, mais les lots, vous avez les kilos, yakoloba, bino boza bon, bino boza meilleur, vous êtes là en train de kotiaba calme pour le gouvernement et marché, Félix a échoué, puis nous pour zong. Boko zong a pour la ligne. Déjà, vous n'êtes pas un parti démocratique. Vous êtes qu'un parti de voleurs. Boya pour na boyi ba bo piller Congo. Musuba kota na ba bot ya plastique. Bakuma ba multimilliardaire. Toyebi papa na bangote, Mugalo alobi, je connais les amis, les collègues de l'école ya Kabila, tokutana na bango na Paris, j'étais avec Jean-Marie Kassamba. Vraiment, je m'en moque. Je rigole. Débat na balbara, MDR, mort de rire. Ndenge balobaka lol. Parce que Kassamba akende koyeba ba camarade ya oba kutana ki ya classe ya nani kaka Kassamba ba congolais te musu soyez mutu ya front des criminels du Congo musu soyez. Je crois que j'ai suivi 2 ou 3 personnes s'agiter mutu na mutaye kopesa kombo ya mboka oyo Kabila à Botama, mais c'est pas les mêmes villes oya yeko ba mboka mususu. Au moins 3 personnes vont se contredire. Je les connais bien à Botama Namboka Boye. Moussou soyez, je les connais bien à Botama Namboka Boye. Pour marquer, pour clouer le tout, Mugalo aye, Mugalo honte à lui, honte toute bu, aye alobi, non, je connais les collègues ya Raïs, Oyo, Batanganaye, Tokutanana Bangona Paris. Tout le monde a tout ce que tout le monde a, c'est le contraire. Soit c'est des Rwandais qui disent Toyebi bien avant d'aller en Tanzanie, Azabouina. Soit c'est les Rwandais qui le disent. Soit les gens qui le disent que Toyebi boye, Azabouya. Mais toute honte bu, Oye Olobio, Nayebi, camarade Naye, Batangana, Naye, Tukutana na Paris. J'étais même avec Jean-Marie Kassamba. Jean-Marie Kassamba, un jour, à Kofuta, ma baignon sur Oye Congolais bazo subir les lots. Un jour, Jean-Marie Kassamba, na mbongo ya zwa wana to azozwa, azolia po na Congo, ya kuiba, mbonga muibi, et kende na ngo liboso te. Nde balobaka biloko ya chinois eumelaka te. Mbonga muibi, et kende na ngo pe mulai te, kende na ngo likolo te, esukaka na ngo kaka na se awa. Ata lelo bozoboma batu, lobi bokofuta. Lelo bosala yango, bondimaka te ke justice ekoki kobanda olanda malembe. Justice ya Congo ekomi osalama. Et comme il kolanda batu, malembe. Vous n'êtes pas un parti démocratique, botika, kotia ba pression en pamba. Donc le Congo a besoin de décoller, mais ça ne peut jamais décoller avec des personnes métis, les fronts criminels des Congolais ou du Congo.
bozongisa sur tapis makambo ya Chebeya, bozongisa sur tapis makambo oyo ya liwa ya nze, bosala ADN. So il faut comprendre lelo que match eza match kwata. Lelo so basengi yo ADN ngala nze nayebi ke naza mwana papa na oboya te, puisque nayebi ke na botama na papa wana na botama na mama wana nakende osala ADN. So oza mwana solo ya Kabila na nani kende kosala ADN. Tosala ba juge pena ba ke na likambo tina suka kende kosala ADN po yo konzi Congo, mais au konzi Congo en tant que qui batu ba yebite. Je crois sur 100% ba congolais, je crois il y a que 1,5% bazo confirmer que yo za congolais. Je crois 1,5%. Si que les autres pourcentages wana nyoso bazo badi marayo atamukete. Kende kosala ADN nde makambo. ADN eko déterminer so oza mwana ya Laurent Désiré ou pas. Mais si ko soko zaki mwana Laurent Désiré na kambo sa ina mboka oyo ezo la kisata soko mukete ko zaki mwana Laurent Désiré. Podingo baby simbo ko tiki mboka na libulu na pasi moko ko sakana te. Lelo batnos batelemi Félix. Pour penser à un an mutako sala nini? 1 an et demi mutako sa elo mote na eta ya mboka bino botiki yango. Banzele za la raté, bopito ezate bomoni lelo, tozoka sonya relaxa me ba malade place bazali. Na poto bozomo na bazo lakisa, malade, ba médecin président qui a ko visiter, Félix akina ko visiter ba laxi ata liboso ba malade boité. Kana musika tomoni moi place mo boy, ceux qui na cinquantenaire mais na libanda, na kati tomoni te. Mais awa, vous allez voir les ministres to bona ata na musika bazo filmer. Ata bangote, on filme na hôpital. Ton hôpital, bah, là, qui s'est bambé tout, bah, tout d'abord respirateur pour bon abonné. Mais toi, tu as dit comment on a dit. Ça, c'est un. Tout ce qui s'est si qu'on a dit. Quand son moment, yamba, aye koloba makambana niya, bah, koufa o ezo salama na présidence, la biete, eza coronavirus, eza poisonté. J'ai dit tout ça au conditionnel. Il y a qu'à son moment, to monaki, source to yebi, tout le monde a RTNC makamba ikoloba. Mais tout le monde est sous contradiction au balbi que batunion sur la présidence bakenda au sala examen il y a toxicologie. Mais non, réponse est soi-disant nabi, je dis toujours au conditionnel. Réponse soi-disant est que va trouver moi parti il y a des produits chimiques et des produits toxiques à faible dimension, à faible propension, Sobolingi, Nakati Yanzoto, il y a Félix. Alors si c'est le cas, donc contradiction entre Kassongo Mwema, na résultat, il y a analyse, voilà. Puisque l'analyse qui sort qui dit que Bazuindambouya, poison Nakati Yanzoto a Félix. Yo lobby, Batbazoku fana coronavirus. D'un côté, balobi, ils ont mis Batoubaïnala qui gaz, c'est un gaz toxique, ou il est à niveau de climatiseur. Ce qui est possible et plausible. Et ça plausible. Mais non, yo yé ko contredire au lobby te Batoubakoufi, ou yé ko démontrer par A plus B au lobby que Batoubakoufi et Zali et Bakoufi na coronavirus. Et ça empoisonnement te au lobby, les gens sont en train de faire des racontards sur les nets, sur la toile. Ok. Mais c'est les porte-parole. Il y a président. Mais maintenant, entre parole na parole, il y a médecin. Médecin lobby, ils ont trouvé une petite quantité. Il y a poison. Nanzoto ya Félix Tshisekedi. Yo lobby, coronavirus T. Maintenant, l'enquête doit continuer. Tu vas contredire yo, tu vas contredire nan. Ce qui va te bazo koufa bozo bomba. Et comme il a dit, na yo po sana kuno ekozwa yo, lobby ekozala yo. C'est bien le moment pour traquer pour bo kanga ba hauteur ya makambouana. Mais bozo ko sa batu bakufi na coronavirus. Na mukolo moko 5 personnes. En rien de temps. Tant que kozwa maman Marthe, et kozwa yo boy, et kozwa yo moko, et kozwa boy na boy na de bondima bien. Ils sont en train de vous de vous tuer. Les gens sont en train de vous tuer. Tangi komba mutute, les gens, ils sont en train de vous tuer. Au monument ça n'est pas juge. Bon, mon les dans la présidence. Bon, on l'a mis sous pour boyer bateau, mais ma Congo, dans dengi bot, n'a sika bien, batouana basa la démasqué,
pour faire avancer nani projet nabino ya société. Et ils n'avaient pas un projet de société. Bah si batunanani révolution de la modernité. Tout le monde a révolution de la modernité à côté. Opaque. Mbongo ebima. Bango basala makamnyo so ya kuzu. Et bah na montant. 5 chantiers baloba babimisa combien? Et banate. Alors, beau traquer bateau bazo côte sa poison pas nabino. La preuve jijiwana. Beau qui banalise à coup finalement. Maintenant, qui c'est qui amène maintenant du poison pour nous éliminer? Est-ce que politique à Congo mené comme il y a un empoisonnement? Et c'est banda calamé. Maintenant, et atteindre les sommets. C'est à vous de faire l'effort maintenant pour démasquer Batouana. Dongolomi sur Batereni partout. Est-ce que Congo n'a pas su au Kénénango d'Ingwana? Fachi yo qui pouvoir pour na Batouba souffrir. Les lots à dollars échangés. Pourquoi Kotika n'a pas ce qu'on a quitté? Otiki pour la population ils ont souffrir. Et là, vous savez, il y a un confinement. Le pays, il y a Bénin, Mauritanie, un tout petit pays. Riche n'a rien. Il donne de l'argent à la population tous les 15 jours. Vous avez donné quoi à la population? Vous confinez, Congo, ils sont riches. Vous payez ça qui mine. Kabila, avec des milliards, il pèse des milliards. Il a dépensé quoi pour nous payer ça dans les Congolais par mois, par tous les 15 jours, il paye 30 dollars ou 50 dollars. Ça dépend de la famille. Famille Moussou, il y a 30, famille Moussou, il y a 20 dollars. Famille Moussou, selon contenance, il y a famille. Congo, c'est un pays riche. Félix, si on va dans un poteau, allocation familiale, on est bien voté. Pourquoi on instaurait un vote surtout dans la période où on va souffrir? Pourquoi ça dit Makambouana? Vraiment, je tenais quand même à ça l'analyse au Yakoluba en guise de conclusion que bilan il y a Kabila et ça nul. Batu basala nyonso basaba débat sauf basala débat mon côté démocratique sur le bilan. Muta télématé basala débat sur le bilan il y a Kabila azate et salamate et tikala jampe ko sala. Il y a omoni bazomona ke basala bien. De deux, so batuni Aden mabeza api. Ndima kendo sala Aden pour prouver que ore bat ba ko bangana yebiye mwana wana za mwana aboite kendo sala Aden. Et puis parti na bineza démocratique te. Même IDP c'est l'équipe bino parce que IDP c'est plus démocratique que bino plus bango basala ba débat pour faire leur choix. Bino bozara déjà bino nyonso botamba neti ba meme kutu. Na kocha image wana. O bozotamba neti ba meme devant votre roi. Bozo qui ne ko vénérer. Toutes les décisions sont déjà prises par une seule personne. Vous allez appeler ça qui vous a parti démocratique? Démocratique, il y a quoi? Oh, vous avez un gouvernement qui était. Est-ce que vous avez un bolingo mboka? Namoni Steve Mbika et Koloba. Steve Mbika et Onani. Steve Mbika et Yo. Ozaraki opposants au Finga Kabila. José Makila au Finga Kabila. Les vidéos existent. Les loboko batu bozo tambola 4 pattes. Di boso Kabila. Steve Mikai, vous avez fait un Kabila. Au Bossani de Konanga. Mémoire, exemple, c'est Tony. Au flancher, mémoire, on est flanché. José Makila, yo penda bobonda benga Kabila microbe. Yo na ba olengankoi. Vous avez benga Kabila microbe. Microbe, en ici là. Congolais, à la sonité. Le sport, n'a bien ça, Moïbi, ya Koyiba, et à millions. Vous ne regardez même pas votre voisin qui est à côté. Attendez, vous souffrir à vous pensez botala angote, botala ka bino moko. Ba loge na bisika bokenda kokota. Et bongo la bino mutema ke makila batwele ki elengi mingi ke muto azana lobiko. Toko le mate ko sala ba analyse pe ko sala ba recherche. Donc to sengi na Félix vraiment tellement. Toki wana qui est avocat oyo a sali apporter plainte sur l'inconstitutionnalité. Si eza ya solo, bon, eza e bandeli ya makambo. C'est le début du commencement ya makambo ebele. Donc tellement puisque match eza kwata. Oza mwana kino, oza kinwat. Boni bazo matelo boy. Boni bazo matelo na zolo.
zala kinois oza mwana lingwala oyebi lingwala ndenge ezalaki ozo se laisser faire na bato mo bauta mboka bamvena mo baya ozo se laisser faire oza mwana kinit ozo nyokola peuple na yo oyo lobaki papa lobaki le peuple d'abord bazo nyokwama po bino boya mabumineni mais ta la place mabumine na oboluka kezo mema bino siko ezo mema bino na kufa doso bokebite bokosila ta bokosila boko se retrouver na pays de si je savais pays de si je savais eza kuna na nécropole to na wapi bo se retrouver ne ba conseil no ebele bake et saluer leur mokote ezo lobelo leur mokote ba conseil bazo kufa lokola bataba yo lobeli leur mokote fallait mettre le poignet sur la table. On les katana télé, il faut souk parce que mais non, on va au kimia comme si makambo tout ça qui toque quoi. Nege moi na moka salinani, c'est lui qui est toujours satisfait. Osa satisfait de tout ce qui se passe. Félix a satisfait. Puis c'est quelqu'un qui ne dit mot consent. C'est que consentir, tu consens. C'est les Français qui le disent, c'est pas moi. C'est lui qui ne dit mot, consent. C'est que na kati, Yamakambouana, na bato FCC. Bisoto ebi yo bimara na bakor pamba pamba. Et là, les ozanga ke osala likambu, o bima na signature non signé. Bimako, le peuple est en train de souffrir, to comme na sommet, bima. T'as $, place les okende. Vraiment merci Nabo Balandi Biso. Abonnez-vous massivement à la chaîne Nabino. Mikoleoya bozomo na tozo changer image la chaîne na makambo ebele zo kota sika o to sala na noté to banda siko ko sala yango surtout na domaine ya politique bomona to zulibino donc to kutani na ndeko to collaborer na ye aza quand même na maele ya musala yango peut-être koleka biso alors lokola komi na kati équipe na biso à côté équipe na si musala ko tambola ndenge mususu selon volonté ensemble donc ceux qui nous ont bazongité ko kamata biso to kuta na prochaine posa na ngai eza yo doto na ngai eza yo nalingi yo na motema zala na nga tina suka tindelanga banjelu